nalobaka boye oza na mwasi oza na bana esengeli ete toyeba nini tokolanda na kati ya libota. ABC1 site moko oyo ekangi masolo na monde ati mpona kozwa bainformation ya kitoko landa s'abonner na ABC1. ABC1 soki abonné okomona bemission ya kitoko bainformation ya bien musique ya malonga yaya mwasi papa mama oya kosabone na ABC1 te yaya façon na kopapola ye akolapa boniko ABC1. ABC1 Television. ABC1 Television. Le leader en actualité. Donc, nakokata pena lia mais to mekanano te dayebi natiki nanu ye alia mais nayebi te toko ben assis oh là là. Voilà, je crois parmi bandeko oyo tozo benga pe bandeko baleka awa bomoni mais Chico Pululu o azaki pe invité na biso mais malheureusement madame la pluie et sali que to zoye awate. Ah oui hein. Alors mais zoye non to zoye non. Voilà donc voilà oyo bomona annonce na biso là to salaka. Ce qui est émission ngo banda bomona alobaka nalobaka ye pasalité ya kanda. Le là ça tenir na ya tenir pastoralité. Azana normal na maliket boni. Bien cordon. Comment on a ces gars-là? Joyeux anniversaire d'abord. Vraiment, tous en essayant makasi. Tika toloba lisusu ba bon anniversaire na site na biso ABC1. Ayambi biso lisusu na mokola lelo. Biso bato ape mande to kutani bisika boye. Malgré santé zalaki mwa mobulu. Mais lokola oeza etando oyesali ke biso lelo batu baye ba biso na nzela ABC1 nde to pusani pona ko célébrer anniversaire oyo na bande ko na biso nyonso na lobaka boye pe mande kutani si biso poto fêter anniversaire pamba te soki pe mezala kite to ninga kito fêter te mikolo yo kaka ndenge tozo passer bata oyo ba uti ko fêter 20 ans ya Pepe Kale uta depuis atika biso ya lia kalisusu te pa mela kalisusu te pe ya feta kalisusu ba anniversaire te na lobaka boye ba kufi bazo fêter anniversaire te biso bato abomo inde tozo fêter ba anniversaire yaya soko sepeli na anniversaire oya ABC1 beta maboko esike zwami yo pamba te eza anniversaire oyo eleki ba anniversaire nyonso na ane oyo nakumisi lisusu nzambe pamba te anniversaire yango pe ezokende na biso na fin de l'année nakumisi lisusu nzambe kaka na kati anniversaire oyo to wuti komela bagazi babetaki biso tango Félix Tshisekedi ayaki nakumisi lisusu nzambe anniversaire oyo ya F papa ngana kobwaka sani ya biloko pambe boniko ekomi nini yango anniversaire pamba te yango nde ezolakisa ke toza bato ya bomoi pamba te date ya kufa tofetaka yango te mais date ya mbotama esengeli tofete yango nde tozofete mbotama ya chaîne na biso ABC1 nde ekokisi mbula moko esengeli tofete yango tata pambola bino bo s'abonner massivement na chaîne na biso oyo ABC1 pamba te soki o s'abonner awa okozala jamais déçu na sepelaka na ABC1 pamba te soki papa na mama na bana bovandi bozotala soni ekozala te bokozala très à l'aise tozana ba information ya kitoko oto memelaka bino tozana ba émission ya kitoko tozana ba musique ya bien tozana ba théâtre ya bien ba actualité atako eze ya soni mais biso na ABC1 tokomema yango na modèle moko ya kitoko yango nazo senga na yo papa mama esika yo zali banda déjà ko s'abonner kaka nengo moni elongi na ngai salambango avant na style sa parole s'abonner Comment sera s'abonner? oh ya ko s'abonner te
façon nakopapola ye akolapa na banzito yokani. On applaudit très très fort, merci beaucoup. Je crois bien, ça c'était l'ité à Kanda. Mais on va prendre une petite pause hein, pour que Tolia... ABC One Television. ABC One Television. Le leader en actualité.